Merci beaucoup. Comprenez que tout ça, on a Dadi. Dadi, toi, l'artiste et musicien de mon pays. Il y a Mboka Nabiso, héritier Watanabe Goga, Toto Yatembe, Kosra Nostra, tour de contrôle. La Poulga. Toto Yatembe. Mon fils. Problème ni yonaye. A eu diplôme d'état. What is the diplôme d'état? 57%. What is the diplôme? What is the diplôme d'état? Moi, on a mon livre aussi diplôme d'état. Gogan. Goga. Motona Tembe. Tembe. La Poulga. Costa Nostra. Soki moi na diplôme e bandaka na fait mami yo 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 mami mama yo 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 mami mama yo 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 mami mama wapi poudre ça wapi mami mama yo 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 mami mama yo yo yakimona wenge Jibe Piana Baloba qui est dernier fils à Wenge, ils ont fait rigola. Ayaka Wenge, Mara Yemba na disquette. Quand même, mais Azagi Moutassou ko ba recruter na Wenge avant que dissolution na bango et Salamaba Panzana. Et après réunification na bango, na concert à Stade de Marcy, le roi de la forêt Bikeno, Mwana Tsuka na bango, Mwana Tsuka Wenge, c'est héritier Watanabe. Oui. Et créer moi polémique comme bata koto ya ka faire bakomi kofinga wata et comme koto bata wata et comme wandenge opesi mombo boyo affaire mwana tsuka rolo ba nini taki dadi totika ba discussion de gauche à droite aso sala musala na kitoko to bengi gogan to bengi motonate na Tembe to bengi hérité wata to eko benga ye tour de contrôle lelo Bayebisi alobi yende dernier fils. Merci beaucoup. Koyoka libération à faire rigolo Jésus de Nias les padres. Oh ba gaulois ba gauloise ba gladiateur basé par Pierre travers le monde ba c'est plein comme on a Kobima ya leader na bango après avoir que ça la plus ou moins un mois si c'est un mois 2 mois comme ça na prison. Oui. Kobima nae a ça la single moko ya merci. Koyoka a sorti à faire rigolo na ndenge et kendelaki yota ke dadi Uzaki ondeni. Yebisa bagalwa basangana. Oki borongote. Yebisa bago. Parosiria. Yebisa bagolwa basangana. Banani bamidiembika. Bato mabe bamidiembika. Yebisa tokota studio. Tokota studio. Lata casque tokota studio. Basuria yebisa bagolwa basangana batama beba midiembika yebisa bagalwa basangana oki borongote yebisa bago parosiria yebisa bagolwa basangana banani bamidiembika bato mabe bamidiembika Yebisa tokota studio. Lata casque tokota studio. Basuria yebisa bagolwa basangana batama beba midiembika. Ngana lela pona problème à Jésus de Nias. Batu baya bachanga be mission pona seka fere. Nenge bakangiye. Na yebisa bango na bi na kotaka prison na zalaka ngamoko. Merci beaucoup. Tata Pombolé mais lelo susu. Guerre côté musique. Oui. Fabrigaz maestro na mwana na ebi na filet ig. Fabrigaz a été goleka dernièrement na émission après ko uta ba tourner na state ba musicien o batika atikala na bango to ebite soki bazongi to bakanga ba na corona hier ko ya France. A sa l'émission ya roboya kozongisa lisolo ya sex tap ya héritier Watanabe oh déjà c'est le cas la héros to longo supposa te to na posa diplôme na ye kaka to na posa diplôme na ye après ko basusu ko bude bina filet ko finga bana kisensu yo etake dadi ko yoka lo kwa bongo esa yo ne bango mibale bayebi ebandeli bayebi pena su na suka guerre ya miziki ebangisa anga lisusu te po
oyo ebetisa masasi oyo bato babunda oyo bato bakufa bakota mabele lelo bayokana kimi ekotaka te ekota medadi lelo côté ya basala nzambe opela toujours fande la ngope na lelo basali ya nzambe ba collègue na yo ba pasteur ba prophète ba archbishop banani tout et tout tomoni mbutu eza côté ya ACK ACK ya évêque Pascal Mukuna na côté ya voici l'homme Mutombo François Mutombo et commis baboto la église et commis bato bazoleka na ba TV oya mela biso boye azongisa boye asala boye lelo voici l'homme ba bien fait asala pe ya papa na Pascal Mukuna ya koya ko tikele ba cadeau ya ba Jeep et tout consort lelo et comme baboto la ACK ya kalembelembe yo take mosali na nkolo basali na nkolo pe balandaka tumba TV officiel ni le roko yebisa na bango guerre wana euti wapi pe bandi ndenge nini ekoma tina niveau ekomi le nalandelaka nyonso telema bien Zakari to solo la kwanza telema bien to encadrer micro si po to solo la bien na pesi évêque Pascal Mbote awa toyaka esengo to toyaka kotumba na tumba soki na tumbi te moyena lala ezate kala te tokoyeba bango mama misala na bango yekobima polele kala mingi te kala te tokoyeba bango misala na bango yekobima polele kala te tokoyeba bango misala na bango yekobima polele nambakisa bor moko aneyo nzela yezali boni ndeko nzela yezali mibale ya nzambe na satana pona oyo olingi ne apostolique je demande lutondo ase Zakari soki oza na posa omona bindeli ya église yaka na Congo bakobomana bon Bible elobaki na tangu ya suka tata koboya mwana koboya tata tangu ya suka ekokaka te ekoki aliri makambo ezokende ekende mabe moko lisusu aleki na ba télévision aya lobi batekele fréquence ya mupepe wana baraka mogisho mosala nzambe eza lokola otekeli mutu lisasi bafongola balongola matière bazongisa na place ozotekela nga lokola lisasi oyo ebetaka na yango te ate beti osala ya fait bon te c'est que toloba basala nzambe baza bafrapper point d'interrogation eza na baeglise mosusu foko otikela yango tante ate eza na succès ate eza na kombo ate eyebani fo esala nini ekangama toza awa oyo korone ekangaki eza mokie nga nazobondela nazotika chef de l'état na maboko ya nzambe ntongo moi kotelema chef de l'état kopesa autorisation église esani ekangama anniversaire Zakari Mwamba ekokanaka te mwana benda idéologique mushipa bafete mitite vaccine nekele wile bantu labaka mona pelefe na bau engaye la musela nga oto la lesa ya kola mukadi
Yabino yango tumba tumba avec Zakari Mwamba encore et toujours balobi les dieux d'enfer partenariat nalité ya kando officiel tumba tumba TV nalité ya kando officiel le bokopo le sikati jekiti toza bongo awa derrière moi Maya Njili le ngai koti sera ba tout bazali ba kolala ba kotadi balobi Zakari Mwamba encore toujours salut à toutes et à tous très chers fidèles internautes bienvenue dans votre chaîne Tumba Tumba TV officielle de votre Zakari Mwamba 7M, le général de la presse internationale. Bon, papa Eskakadi. Idéologie rotika toujours idéologie. Nzambala makolo ngulu. Na lobara na wata sandal. Mukoloba la poto tout boko cotiser ngala. Na château rouge wana. Ba Monique Kasse Momo Kasi la présidente de toutes les femmes quinoises. Moninga batu ya mama Amida Chatir. Camère présidente ya fondation la Colombe. Maman Amida Chatir. Na honorable Arnaud Wakubeta maman Mérode botel mabilo tout borosomba sandal mukolo Jésus borosomba sandal o Jésus Christ salata ya borokotiser la bana occupant garçon Schengen ba Patrick Samba le médiateur ba tete tumba mungedi la beauté chinoise de fauteuil lelo toza bongo na dadi to tumba dadi toza bongo na dadi tije kiti awa na Maya Njili nga dadi toko tumba na dadi ba mama dadi oh dadia oh dadia oh dadia oh dadi joyeux anniversaire mama joyeux anniversaire Zakari Mwamba joyeux anniversaire petit Zaclair Zakari Mwamba tumba tumba joyeux anniversaire. Merci beaucoup Daddy, merci beaucoup. Merci beaucoup Pambola Daddy. Mbotama elamu. Oui. Fogoloba na Nzambe mais merci. Balekio na kitoko bakoti mabele. Balekio na mbongo bakoti mabele. Balekio même na musala ki journaliste babanango liboso na yo bakoti mabele. Mobateli eza bobele Nzambe. Une année de plus Nzambe tata azala na yo. Vraiment. Eza na bato ebele balukaki kutu une année de plus te. Mais balukaki une semaine kaka de plus pour tika programme na bana. Mais amoni yango te. Vraiment Daddy. Zakari Mwamba. Daddy. Tozolia na bato to ebi mitema na bango te. Tozo matami tuka bato to ebi mitema na bango te. Combien bakufi na ba accident? Na banzela ba avion. Ya ba bateau. Ya ba masuwa. Na ba train. Na ba mituka. Na ya lolenge na lolenge. Bazui ba balle perdu. Na ba este. Ba koti mabele. Zakari. Omoni loboko na simbi yo. Ouais Daddy. Ane oyo. Oui Daddy. Ngai na yo. Daddy. Ezala na mituka pona biso. Merci beaucoup Daddy, amen. Ane oyo. Amen Daddy. Ezala ana mbongo pona biso. Amen Daddy. Batoto okuta na bango. Oui Daddy. Bakabela biso mbongo. Daddy, amen. Na précision pe na calcul. Merci beaucoup Daddy. Ezala mbongo zo sombi lupango somi mutuka. Merci Daddy, amen. Mbotama na yo. Ouais. Ezala ya chana na te. Merci beaucoup Daddy. Ezala ya Nzambe. Merci beaucoup Daddy. Tata zala na yo. Merci azala na yo pe Daddy. Merci à Batutu, parce que papier à travers le monde. Vous comprenez que Lelo, et ça bon anniversaire le 30 août 2022. Mukolo ngai na botama Zakari Mwamba moko ya bino vraiment merci na bato tout ba soutenir. Merci na Kelingolo na motema Patrick Miss na Montréal. Merci na Batutu. J'ai dit Timuipata motema Serge Mbo, maman Clotilde Bondo. Plafond de Rennes, maman Clotilde Bondo. Maman Clotilde Bondo. Maman Clotilde Bondo. Ouais, Mutuna yo. Mutuna yo. Maman Clotilde Bondo. Qui paga ngai te. Vraiment qui va. Oh, qui peut tout bien. Nani mo crédit. Maman Emeka Grave, femme conteneur. Maman Emeka Grave, femme conteneur. Femme conteneur. Maman Emeka Grave, femme conteneur. Azabon la kin. Kasinga pe emete ndoi na ye. Omoni komo na nga ya ba pere. Ezaka aimé. Komo nisko ya solo litia ya kanda. Nani mususu? Tulanga nani? Salvador Maya, le lion de la tribu de Yolo. Salvador Maya, le lion de la tribu de Yolo. Azawat. Aza na Brésil.
ayaka pe awa ayaka pe awa azali kote kozala na ye kotangisanga bakoma bato maboko makasi na kefte ye aza bien Kevin Mwika garçon valable Kevin Mwika garçon valable Kevin Mwika garçon valable kotangisanga bakoma ya maboko kilo te yoka susu nani Mohamed Moleka le seigneur de la ville le seigneur de la ville Mohamed Moleka molongani ya Charity Moleka mais wana mutu na ngai ayena kini abetinga kara azali na zongi azali Mohamed Moleka le seigneur de la ville ya koti na ville comme silence molongani ya mama Charity Moleka moi ça pembe akota ngungite na ndabo na peso 3 personnes pesanga ye Aimé Ponda dollar boss Aimé Ponda dollar boss Aimé Ponda Yunushi Banze la fleur du jour abongse la journée Yunushi Banze la fleur du jour na baxelo moko nani plus de 30 ans na kati ya France bon Patrick de Panama Boyimbo papa na China kuna na Paris Patrick de Panama Boyimbo papa na China kuna na Paris na baxelo mutu moko ya suka papi Bunsi papa français nga français et bongo oyo akanga masolo asimelanga moto asimelanga kisi akanga masolo maison kitamsi Pablo Kitambala patron maison kitamsi wana maison kasi bonganga nanga siko evandi nazabe mutakisi mutu na maison na ye yo maison kitamsi Pablo Kitambala OK Daddy merci beaucoup comprenez que nous avons Daddy toi ne sengo romona l'artiste et musicien de mon pays ya mboka na biso héritier Watanabe Goga Toto ya Tembe Kosra Nostra tour de contrôle la Pulga Toto ya Tembe mon fils problème nini yo na ye a eu diplôme d'état what has you diplôme d'état 7% what has you diplôme d'état moi na yo molimo a eu diplôme d'état Goga moto na Tembe la Pulga Costa Nostra What has you diplôme nga na yebite what ozo pona bilongi Gogani na yebela bongo te moto na Tembe tout de contrôle papa ozo pona bilengi soki mwana su diplôme ebandaka na feti mami mama yo mami mama yo mami mama yo mami mama wapi poudre ça wapi mami mama yo mami mama yo Goga classe eza kitoko na vie ya moto tanto baboti baningaki batelemela ye si mais ye moko alobi nakomi mutu ya mbongo na mitangisa amitangisi na kimia mpe leki na kimia wata tata pambola yo oza mobali oyebi kofortifie bato ofortifie bato ebele bato basesantaka lokola kola na kotanga lisusu te po classe ya Congo eza na déception makasi bato ebele basilika alobi lokola baboti bakoki te nga na kotanga lisusu te basiliki la classe bolongola kanda bozongela classe ndenge wata uti kozongela classe ewumelaka nango mpe te kolala kolamuka esilaka te esili Gogan otie bato nyonso poudre me nga nano tienga poudre te ta que c'est considéré jour anniversaire na d'état et bimi jour anniversaire ngane tolandana ye le 29 nga le 30 joyeux anniversaire Goganye joyeux anniversaire de contrôle joyeux anniversaire Watamoto na Tembe joyeux anniversaire. Félicitations Goga, félicitations. Merci beaucoup Daddy. Opengwi. Oh, Opengwi. Na nini sisi? Na ebisaki yo. Nini sisi? Wapi mai ya kamba ya papa SKK. Mai ya kamba zoya. Ba ibi yo mai. J'avais oyiba. Wapi? Mai zoya na. Ozo négliger pas. Bido zoya ba bido zoya. Wana ona yaki na mo stock esila. Yo linga go sela ba mai chana na te. Ngana sela ka mai ya sima. Ya kamba. Ya kamba pe ya papa na biso SKK. Papa fumuki mbango. Si. Merci beaucoup de ta pambola. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Tu fais dans le soleil taï Goga. Moi makamo sur les réseaux circulés dans les réseaux sociaux. Il y a les camoteli ya ki mwana tuka ya wenge yena fait rigola. Daddy, état que yo na ben tourno tu bolanda basé partout à travers le monde. Ba boss de boss Yannick ni ya Romox, l'homme qui détient les drapeaux. Ya souda fona ba trésorier muzala le demi-dié. Ba cache au monde ba patu chinemu.
o baza bongo bazolanda biso na ba trésor muchi muchi wa dollar trésor o bazolanda biso komona sikoyo bato balingi bakotisa mwa polémique ayamanga kitoko ya trésor muchi yango naza pe na mutu te Prince Sasa sénateur en vie bon mokoloke na Afrique du Sud aromona yo bon Prince Sasa le sénateur en vie tata pam merci beaucoup komona sikoyo guerre ya kimwana wenge jibe pia na balobaki no dernier fils ya wenge eza faire egola ayaka wenge maga yemba na disquette quand même mais azaki muta suko ba recruter na wenge avant que dissolution na bango et salama ba panzana et après réunification na bango na concert à Stade de Marcy le roi de la forêt bikeno mwana tuka na bango mwana tuka wenge c'est héritier Watanabe et créer moi polémique comme bata koto ya ka faire ba comme ko finga wata et comme koto bata wata et comme wandenge au pesi mombo boyo affaire mwana tuka rolo ba nini takidadi bon Zakari nyonso elekaka na Congo moyena sanga liloba ezate liloba nanga eza très important na makambo ezoleka na kati ya Congo oyo eza mboka bakoko na biso ngani na yebi yango kitoko nazaka pe mwana mukie te naza pe mukolo naza mukolo ni naza pe mukolo ya batu ebele eza pe na batu mususu achanga pe na prison mais naza mukolo na ye naza mukolo ningi naza boye naza penza mukolo na tangu na kala ba musicien na biso babeta banzembo selon ba œuvre ya zo sala yango pezo botela ye ba kombo ya sika landanga bien nazolanda très bien na bokebi nyonso batu bakanisaka ndenge tobenga ye fumu mpa kester ye moko amipesa ezala ye moko te abeti eloko moko batu batali balobi ye akomi fumu mpa kester tata pamolozo yamba lite ya kitoko pambola pe yo dadi ngaka muta yamba lite ya kitoko bo dadi yo da faire bilela bango bala muka bola mukadi biloto bosa le papier ta fait le monde bola mukadi boucher o ya lali biloto bosa le papier ta fait le monde boucher lenga o lali bosa rola mukadi ngaka parti o makasi yo yango yo dio du siècle bola muka bola banda ko like awa banda like lenga like commenter muko mususu na lali nazolota na sapongi ka ndenge yo loba kasi ko nazoloba bongo na sapongi mais et dérange madame na ndenge ali service madame abi okangi biso matoi ala musinga ngabi nini ote ozolota na sapongi osala ndenge Zakari Mwamba salaka la musina nga oya lali Zakari Mwamba bazwa bakombo batu bapesa bango kolandisama misala bango basala na peso bakombo tobengaki ye Seigneur Lei Seigneur Lei ye moko amipesaki te biso nde batu topesaki ye na 1962 nga mutu napesa ye kombo ya Seigneur Lei naza mutu akala tobengi le roi de la forêt Yansone tobengi lisusu ambassadeur de la paix tobengaki na bakombo ebele ye mutu apesaki yango te ye moko amipesaki te misala na ye nde bakiselaki ye bakombo tobengi na kombo ya Nkuru Papa Wemba le Nkuru na suka tobengaki na kombo ya Petit Rossignol ami pesa kite to pesa ka ba komo kolanisa misala na ye to tika ba discussion de gauche à droite aso sala musala na kitoko to bengi Gogan to bengi moto na tembe to bengi héritier wata to eko benga ye tout de contrôle lelo ba yebisi alobi yende dernier fils eza nini eza basirno o baba kiselaka mutu kolanisa musala na ye merci dadi
oyebi soki tokutani na yo na santaka sikoyo ngai ndeko Gilles oya parlement debout yo nani yo Gili yo pasteur Gili ngai ndeko Gilles na pasteur Gili nakasaka sikoyo ya le peuple nakasaka sikoyo tokomi na kati ya parlement debout oyoka ndenge yalobaka tokotuma nde en désordre muko musu ntango etani namona parlement debout bango nyonso mukama te mbangu kimama bakanga bata parlement debout baudu parti au pouvoir bakanga bango non te ngana yo pe un jour topakata omoni oyo eza lokwa ebandeli ya parlement debout na yango wana botika wata fanda kimia tokei. Merci beaucoup koyoka libération ya faire égaux la Jésus de Nias les padres o bagolois bagoloises bagladiateurs basé par Pierre travers le monde basepela komona kobima ya leader na bango après avoir que ça la plus ou moins un mois si c'est un mois 2 mois comme ça na prison kobima na ye a ça la single moko ya merci koyoka sorti ya faire égaux là na ndenge ekendelaki yota ke dadi ozwaki ondeni yebisa bagalwa basangana oyoki borongo te yebisa bago parosiria yebisa bagolwa basangana banani bamidiembika bato mabe bamidiembika yebisa tokota studio lata casque tokota studio basuria yebisa bagolwa basangana bato mabe bamidiembika wana nzembo ya merci pasuria yebisa bagolwa basangana bato mabe bamidiembika ozolanda Zakari Mwamba nakota boloko ya lipa manteko ofele landa bien nakota boloko na lipa manteko ofele mutu ake koyiba bazolanda ye akimaka po akota boloko te soki kutu muyibi azokima po akota boloko te ebongo mutu ayibi te soki akoti boloko akoyoka pasi ya ndenge nini ngana lela mpona problème ya Jésus de Nias batu baya batianga bemission mpona seka fere ndenge bakangi ye nayebisa bango nabi nakotaka prison nazalaka nga moko nazalaka na mutu te nakoseka na ngai fere te na bato ya mabe na bato ya malamu mutu asepelaka na prison aza te na mutu ya mbongo na mutu azangi mbongo mutu asepelaka na prison aza te mutu azalaka d'accord te na kombo ya prison si eza mboka ya ba stress eza mboka ya ba problème eza humiliation ndenge ba humilianga ya bokeja lobaka quelle humiliation ndenge kulutu nanga bokechu ba humilianga lobaka quelle humiliation ngai nazwa humiliation namona humiliation na misu batianga humiliation Jésus de Nias le padre moto yambo faire gola na sebelaka na nzembu ya papa Chego bayembaka libéré okinga moto le gala kata boloko non libération pesa la café feti libération pesa la café feti ezaka fete sengo ezalaka fete sengo bagolwa ba fete par Uziria bagolwa ba sepela ba jaluba ba midiembika po ba jaluba lingai kaka zala toujours na kati ya prison tala musicien
nyonso azosala ye suka nango ekoma loyembo nyonso basali fere ebimi na loyembo te akondisi un mois na ye nyonso na prison ekomi loyembo paruzuria yebisa bagolwa basangana bajalu bamidiembika fere limbisanga na bebisi nzembo na yo te yo yema na ndenge nonga mpe na yemba na ndenge na ngai pata musu mpe na yokaki bien te okoki mpe kozwa nimero na nga tanke fere gola obenga mpe na telefone dadi place wana ozoyemba mabe bongisa eza pazuria yebisa bagolwa basangana bajalu bamidiembika akoki te. Merci Nzamba Zolukumu. Merci beaucoup Dadi. To sepeli na libération ya Jésus de Niance le padre moto Yambo Nzambe tata pambola ye po mondo bango baza eza na rankini makasi. Ngai mutu moko yebi singa lobi papa sala choix orchestre moko na lobi te. Na sala moko ekotanga na boloko. Na kosala lisu choix ya moko te. Tika na sala ya nyonso ya mutu nyonso. Osali malamu to beteli yo maboko. Tata Pambola biso. Merci beaucoup à Pambola yo, merci beaucoup na batutu. O boza toujours continuer kolanda biso. Merci na Eva Tumbaka Lombo, mokonzi Anvers Machi, mukunu pawani pourquoi pas Dani Dende le Real de Madrid babi. Dani Dende le Real de Madrid na robot salaté l'architecte est très intelligent. Simeon Musindondo, munondo ya ba Simeon vraiment merci beaucoup. Nani so sala ponanga. Yo eba na Simeon Musindondo. L'architecte très intelligent. Très intelligent. L'architecte très intelligent. Simeon Musindondo. Ouais. Abenganga ko. Obenga za calme. Obenga to ke na 10e na résidence. Ya ça na 10e. Na 10e na résidence à Petit Boulevard. Ndawa kitoko mona na 10e ya Simeon Musindondo. C'est vrai ça. Ouais, 10e rue Petit Boulevard. Simeon Musindondo amutabakara. Ndawa kitoko lo mona ya yet. Tata Pambola. Merci beaucoup. Tata Pambola mais lelo susu. Guerre côté musique. Oui. Fabregas maestro na mwana na ebi na filet igi Fabregas a ote koleka dernièrement na émission après ko uta ba tourner na ye na state ba musicien ba tika atikala na bango to ebite soki bazongi to bakanga ba na corona ye ko ya France a sala émission ya roboya ko zongi sali solo ya sex tap ya héritier Watanabe o déjà c'est le cas kala héros to longo supposa te to na posa diplôme na ye kaka to na posa diplôme na ye après ko basusu ko boudé bina filé ko finga bana ki sensu yo etaki dadi ko yoka loko bongo et ça yo neni voilà na pesi bina filé mbote na pesi Fabregas mbote bato batambola nzela moko soki bapotani bango mibale bayebi problème na bango. Ouais. Bina fila lobaki bayebani bien. Wane uti na munoko ya bina file. Ouais. Bina fila yebi singa bo alobi. Ntoma makambo kokota en désordre te. Nazo regretter na bato bazo kota likamuna na Fabrice. Ouais. Moko mona compliqué ngalo Fabrice nazo lebele ya joueur. Oh. Oya betaka bale. Oh. Moko nazo compliqué moko Fabrice ya musicien. Oh ça la musique. Et compliqué nga moi moké. Bango mibale bayebi bandeli, bayebi penasu na suka. Guerre ya musiki ebangisa nga lisusu te. Po oye betisa masasi. O batu babunda, o batu bakufa bakota mabele. Lelo bayokana kimi ekota kate ekota. Ezale ya jibe na wera. Lelo wera na jibe lisolo kitoko. Guerre mususu ebangisa ngai ya mopo mokonzi Koffi Olomide na ya mutamande funa Félix Wasekwa mukwa bongo. Est grave. Ye mukwa bongo na tunaka na Sylvie bongo baza bandeko pardon boye denga na ngaka na tune mukwa bongo oya Félix Wasekwa na Sylvie bongo baza bandeko
batindela ye botindela mosi botindela ye akoma na commentaire to komela wana botinda ye pardon botindela ye po omoni makambo mosusu baza famille ya na leki moye toyeba eza te ponga nazolinga natuna pardon bandeko boyede ngai mukwa bongo Félix Wazekwa na Sylvie bongo baza ndenge nini baza bandeko nga nayeba ozolanda Sylvie bongo limbisa ngai na koti vie privé na yo te po Félix alingaka batanga koma famille na ye pamba te nde na tuna tini message ponga na yeba mukwa bongo na Sylvie bongo baza ndenge nini nazali na parti na bosani na parti ya koyokana ndenge na bosani kofi pe kote babeba na distraction nga mona mikotisi alembuye nga mateya na yango wana tozoloba boye botikela Fabricasi ngonga totikela pe bina file ngonga tongo moko kotana nyonso koleka na kimia place babandela misiki na kisensu ngano mweto yeba eza te place bayemba bakota basidio ngano mweto yeba eza te ngape mwana kisensu te nakoyeba ndenge nini problème na bango pona yebe sengena zala mwana ya kisensu likambu ya Fabricasi na bina file soki tolingi tozwa problème tokende kotuna Ibrator eza ndenge nini kuna pe soko okei ngape omoni makambo yo tuni na mitungisa maki bon tongo moko na kei nalobi te trop c'est trop c'est trop na kei bina file yo na Fabricasi boso wela nini yoka réponse biso ngaye Nzambe biso ngaye biso Nzambe ngaye ngabi papa o réponse tozo pesa ngai yebisa ngai yo na Fabricasi problème eza nini namona vandi kimia namona cheka biso ngaye biso abu pia ngape lokola yo yebi soki esika si na zwa enveloppe moya koloba esu bilobela eza te ngape na obimaka na porte biso ngaye biso tata apambola bango vraiment apambola bango bango bayebe sika bayebani merci beaucoup bango bayebe sika tozokende continuer molomolo na dadi mais dadi lelo côté ya basala nzambe opela toujours fan de lango pena lelo basali ya nzambe ba collègue na yo ba pasteur ba prophète ba archbishop banani tout et tout tomoni mbutu eza côté ya ACK ya évêque Pascal Mukuna na côté ya voici l'homme Mutombo François Mutombo et commis baboto la église et commis bato bazoleka na ba TV oya mela biso boye azongisa boye asala boye lelo voici l'homme ba bien fait asala pe ya papa na Pascal Mukuna ya koya ko tikele ba cadeau ya ba Jeep et tout consort lelo et comme baboto la ACK ya kalembelembe yo take mosali na nkolo basali na nkolo pe balandaka tumba TV officiel ni loko yebisa na bango guerre wana euti wapi pe bandi ndenge nini ekoma tina niveau ekomi lelo nalandelaka nyonso telema bien Zakari to solo la kwanza telema bien to encadrer micro si poto solo la bien na pesi évêque Pascal Mbote awa toyaka esengo to toyaka kotumba na tumba soki na tumbi te moyena lala eza te pona yoka elengi émission ofuna salani na tumba ebike micro epesa oposo koyembe Zakari tokoyemba
tokoyemba tosilisa émission te sake toyemba te tobandaki na mami te toyembaki déjà oyo eza micro pesa mposa loye ya loyembo kala te toyemba eloko kala te tokoyeba bango mama misala na bango ekobima polele kala mingi te kala te tokoyeba bango misala na bango ekobima polele kala te tokoyeba bango misala na bango ekobima polele nambakisa bor moko aneyo nzela yezali boni ndeko nzela yezali mibale ya nzambe na satana pona oyo olingi nzema neyo neyo apostolique je demande lutondo ase Zakari soki oza na posa omona mindele ya baeglise yaka na Congo soki oza na posa omona esika bapaster baswanaka babundaka bawelaka baeglise bawelaka mbongo na batelevizio yaka na Congo na Congo eza na eloko olakisa ngai te parti aussi mais est-ce que domaine na ngai si eza esika nga na bota mais eza esika na yebi malamu mpo na vanda na basala nzambe ya sorti na sorti bomanga inga na boma yo to bomana mama bomanga inga na boma yo to bomana bomanga inga na boma yo to bomana na kati église bomanga inga na boma yo to bomana François Mutombo azoboma mukuna basani babomana banzembo akala lelo tobetela ngo maboko ekokisamaka te ekokisami boma muninga na mosala nzambe yo boma ye pasani aboma yo bobomana c'est profond bomanga inga na boma yo to bomana bomanga inga na boma yo to bomana mukuna na biso bomanga ina boma yo to bomana bako bomana bo Bible lobaki na tangu ya suka tata koboya mwana koboya tata tangu ya suka ekokaka te ekoki aliri makambo ezokende ekende mabe ekende mabe combattant na mutaloba ngo nani komo na ye papa botala na kokodema Joana ute osala conférence ya bia aliri makambo ekende mabe combattant nani te oya ute kobuka na lokolo nani fils mukoko aliri makambo ekende mabe fils mukoko François Mutombo oyo bango baloba anke ye na papa na ye lelo tosuki yi wapi lolemo lelo tokoyemba totei muke toyembi muke lolemo ekabola mabotebele ekabola banoyebele kaka pona lolemo baboyanga lolemo efeki bakabwana lolemo François babetela makofi lolemo na bango na osala terre à terre mais na koloba bango bien lolemo na bango lelo ekaboli bango ngana mona François Mutombo voici l'homme azwi $100,000 akeko pesa kofi ayebisi kofi alobi mona esika ngai na osala l'église na ngai na posa quartier wana ekoma na succès esengelo yembela yango nzembo kalembelembe
Kalembe. Oh, Thomas, Kalembe ko fiemba. Eza ne. Aseka Kalembe. Aseka Kalembe. Bafuta mbongo pa kofi ba yembela Kalembe. Kalembe ba yembela ngo nzembo. Mbongo ebima. Moko lisusu aleki na ba télévision aya lobi ba tegele fréquence ya mupepe. Wana baraka mogisho. Mosala nzambe. Eza lokola otekeli mutu lisasi ba fongola balongola matière bazongisa na place. Ozotekela nga lokola lisasi oyo ebetaka na yango te. Ate bete osala il fait bon roté. C'est que to loba basala nzambe baza ba frapper. Point d'interrogation. Point d'interrogation. Nani a frappé Muninga. C'est que to loba baraka mogisha banaye ko mimona mingi. Ya ebise zana l'action na za grand frapper. Alaga frapper. Baraka onyo kwa me. Ba frapper ino ba côté prison na braza. Ah appelle sous ba frapper ba les 20 000 $. Est-ce que c'est solo? To ese ya lukuta. Biso to eko beta ga sete na makambo to moni na misu. O totali na ba TV. Nde to eko loba. Kasi peuple de Dieu, Église congolaise, ya République démocratique du Congo. Bango batata eza ndenge na bango. Bino nde bana esengeli bo fongola misu. Parce que église est comme ko s'aventurer na bandimi. Mais bandimi mo ba yeba ezate. Mondimi azazo zoba. Mondimi azazo zoba. Mondimi azolia nyeba chafumbwa. Mondimi bazo melise masuba. Mondimi bazo sakanela ye ndeti ngai na okosa yote. Soyez alaki na sambelaka. Et pas il y a papa François Mutombo. Na moni bango na papa Mukuna. Guerre d'esprit bongo. Na enfant de sous na bande de l'église. Nzamba zo yo kanga so na fa na kata bande de l'église da bimiso zoba. Na enfant de sous na bande de l'église. Oto bandi miwa tu bani ni baba zoba. Te na lobi te bango. Na lobi ngai na sagesse na ngai. Na intelligence na ngai. Na go vanda lisu na kata église wana te. Po bato baso te ya biso linga muninga no lolengo misakani omi lingaka. Soki muninga sali yo mabe loba na nzamba alimbisa ye. Mate ya obiso boso te ya biso. Biso to salela bino ne bo salela te. Afa biso to salela bino batu bo banana ni kosa kosalela bino batali boso boza l'exemplaire. Bo swana te, bo bunda te, bo leka na ba TV te. Bo yina na te. Abo inani. Bo chana ba poison. Bozo bomana. Bozo wela ba église yebisanga. E bongo biso bandi bogo cha biso wapi. Esabi lembo ya koyeba ete ndenge bo sambelaka wana papa na bino molimo soki eza na batu baza mitema mabe na kati église yaza motema mabe numéro 1. Église eza fantaisie lokola o basi batiaka na suki. Église ko sambele ko comme ça mutu zoba te. Mutu azokoma zoba na kati ya losambo. Mutu azokoma kizengi na kati ya prière. Ngana so mituna o mondimi ya wapi. O mondimi ya modeli nini? Mondimi ya zoba bo ya uta wapi. Ba vrai ba zoba lelo dans l'église. Papa nena abona na pose église de réveil kangisa ngai na samba na bango. Si. Ba vrai ba zoba eza bato baza na kati église ya réveil. Pour salité zo leka makasi mais mondimi avandi. Azota la salité nenge zo leka. Ya kufelika dadi. Papa. Mama. Mami. Lelo to suki wapi. Nzambe pa sali ngolu
Bo se retrouver boza école mboka moko. Boko wela nini? Famille présidentielle. Famille présidentielle. Boko wela nini? Boche biso wapi? Mokili sala soni, mondimi sala soni, mais soni ya moto ya dadi eleki ba soni nyonso. Baso ko sabiso na télévision. Ce qui TV zalaki de merci basimani na nzoto. Na gangeli mondimi. Mondimi fongola miso. Muninga tekeli bino fréquence. Ndeko na ngai. Soko za na problème na pasteur. Alobi alimbisi yo akosi. Alimbisa yo te. Ba pasteur ba limbisaka te. Oh, c'est vrai ça. Ndeko na ngai ba prophète, ba pasteur, ba serviteur de Dieu, ba limbisaka te. Soki ezalaki ba limbisaka, problème ya $20 lingaki le kana TV te. Petit Zacle, soit na yo problème na wera, okobika. Soit problème na JB, okobika. Na assemblée provinciale, na assemblée nationale, soit problème okobika. Mais que soit problème na pasteur te. Bon. Lelo quantième vidéo ya saleli collègue na ye pa pasteur. Pour $20,000. Pour $20,000. Baraka Mogishu. Mais ceux qui ka collègue wana kufaki, ye muto liboso ninga gena maloba kitoko. Azalaki bien. C'est un bon prédicateur. Moi j'aime beaucoup ses prédications. Il était vraiment un homme bien prêché. Quel bien prêché. Vous savez que Petit Zacle, il y a beaucoup de serviteurs de Dieu, ils se comportent mal. Si. Toujours taper les mains pour les serviteurs. Non, maintenant on commence en français. En français. Oh, maintenant on commence l'émission en français alors. Maintenant, les serviteurs de Dieu. Les serviteurs de Dieu, c'est bizarre. Ce sont bizarres. Ce sont déjà bizarres. Non, papa, tous comme ça, Nakanda, na passe na motema. Mais eloba bokechu, eloba commanda eso. Tongo moko, église ekokangama. Ezana be église musufu ko tikela ngo tante. Ateza na succès, ateza na combo, ate yebani, fo salani ekangama. Toza awa. O korone kanga keza mukie. Ngana zo bondela, nazo tika chef de l'état na maboko nzambe. Tongo mo ko telema, chef de l'état ko pesa autorisation église sani ekangama. Et yo tia trouble, so tia désordre. Na avenue Moromo na 35 et 50 églises. Tozo la late. 1000 kolobate. Papa. Et ça na ba avenue o comment tina ba numéro 300. Yebaka avenue de comme na ba numéro 500 na ba numéro 600. L'église est cause ba 250. Bon. Ba pasteur ko bunda, ba pasteur ko sona na ba télévision, yebisanga to ko suka wapi. Zakari Mwamba. Ouais, Daddy. Kalezalaki soki kuluna kangi yo. On s'est présenté, je suis pasteur, l'homme de Dieu. Même la police. Basoda ya patrouille na yebi à l'époque, en septembre 1972. 1972. Bakanganga à l'époque. Ba gendarme. Ba gendarme. Tanga Mobutu. Bakanganga na se présenter na bika je suis l'homme de Dieu. Ah, Mosala Nzambe respect. Mais lelo tant que to botola basoda wana basi na bango na bana to senta bango basoda basilika te basilika lobaka oza soda ta yo naza Mosala Nzambe ta yo Mosala Nzambe ta to koma kozwa bambata pona kombo ya kimosali ya Nzambe. Crédibilité à souter. Crédibilité ça li souter. Les a souter. Nani wen nani to kobenga za wen na mboka oyo. Mitakale bimakate ebima. Poison tiamakate e tiama. Baboma nakate babomani. Séparation salamate et salama. Nini tozozela. Nini to monite. Nini to salite. Nini to monite, nini to salite. Nyonso esi to moni, nyonso esi to sali. Pardon ba serviteur de Dieu.
esika totielaki motema bino nde bapapa na biso bino nde bayaya na biso na baplace na biso ya mboka soki tomoni place okokimela eza te nakota ta baretraite nakimela na ndako ya nzambe ndako ya nzambe lelo soni ya makasi bango na bango bazoswana bazowela mbongo bazowela eglize nalobaka boye petit zacle lelo église eza centre ya minéré. Oh, centre minéré. C'est l'église. Et comment centre minéré? Centre minéré. Oh, boss Pablo Kini dispatchante. Le seul elni qui déclarant na Luanda onozoka église est comme centre minéré. Église est comme centre ya minéré. Tunanga ndenge nini? Ndenge nini? Abandi nango na pasi. Atongi asilisi. Azwa chance ya kozwa minéré ya kolwezite. Siko église na ye chaque jour mabonze kotaka. Yona nyotelemela ye. Bon, mukolo wana makofe bandaka te ebandi. Église ezali centre ya miba. Miba ekufa me ye na ndako ya nzambe. Bajekamini wana nyonso. Maintenant dans l'église parce que mutu atongi église bien construit même il y a 30 sur 30 azozwa mabonza ba 10 action de grâce chaque jour. Yebaka mutu wana komeka na yete aza mutu munene lelo pe ba politicien ba chamisu na ba église basala bandimi ebele akopesa nga ba voix sikoyo nengo zo toucher pasteur na ye ministre wa asambelaka pa na ye pona ba voix député asambelaka pona ye pona ba voix kaka lelo po souffrir yo akobanga nani akobanga nani ayebika za na relation ba konzi basambelaka pa na ye bato ebele bazo souffrir na komba ba pasteur mutu azo faire souffrir mutu wana eza député asambelaka na église ya pasteur wana azo sala bongo ebima loko azo sauver nera pasteur pona ba voix na ye o chaque élection azwaka na kati ya église tata apambola pe yo. Merci beaucoup Daddy, merci beaucoup. Merci na Léon Boma mokonza Autriche. Léon Boma mokonza Autriche, le grand esprit. Yo yebi kande toro so na robosa na te Miguel Ndenga, leader italien pièce contre pièce. Au lati to faire fier la catalogue Miguel Ndenga, merci na soutien na yo. Merci na Pablo Kini dispatchante. Le seul elni qui déclara oyo akangi Luanda wana. Wana 50 conteneurs, 100 conteneurs, 200 conteneurs et il par Luanda, aux la poste à déclarer mot sérieux, l'homme le plus sérieux plus que le mot sérieux elle-même. Pablo Kini, dispatchante, ye wana déclaré à solo, sénateur Yanzambe, fondé Pipi de Lyon. Merci de bosser toujours, besoin encadrer toujours ma solo, car en est à la dadi. Tu as chité la biso, to chité. Prophète Denis Lessi, Azana studio, Abong Samo bangé, Nanzembo, pétage, Orakiango. On est na pesi mbote. Ezalo kwa na pesi ya Denis. Na pesi na konti ya Denis. Batako telemela basani, batelemeli. Batako boya pe basani, baboyi. Batako ndima pe basani, bandimi. Batu misusu bazo tuna ba question, bazo benga ati na téléphone. Mais vie oyo ezali kambu nini? Est-ce que bonzambe za kaka to bonzambe za te? Aza kaka prophète to longwa prophète. Ah Zakari. Moi to le bango makasi exact. Pétage abi na ba obeta na ba église na ba bar na ba fête obeta pétage kabwe. En politique pétage. Pétage ningisa mutu pétage. Pétage. C'est là Zakari. Au moni pétage. Du fait que nzembu ya pétage ezobima. Awe comme ce étape moyen to banga na lisusu exact. Po mutu nyonso esengeli a péter ba plan. Ya mikete ya minene. Ya Denis azala sir que lokola nzembu afro pétage ninge bima déjà na studio de toyoki ba essay ninge so gangisa déjà ya Denis nzamba pambola yo oyepe na ba trouble ya sorti na kati ya mboka toko ndimela yo ndengo ye nango si ndengo yeli na trouble ndenge pe toko ndimela ngo ouais mais batu bazo mitu na question oza prophète oza lisu prophète te
oza mosali tozali su mosali te na kati église pétage na politique pétage na kati église pétage na ba famille pétage na politique pétage pétage na ndako libala pétage oui pétage toko pétele pe yo moko mukolo pétage nga nyonso na kosala ye deni mikolo yo ye moko akoyeba ngo kaka mwana seni apete po alobi pétage ndeko na ngai omoni nzembo ya pétage eza nde moko démoniaque eza satanique nzembo ya pétage oni banozala soki ebeti na bar yebaka désordre bandi ebeti na église yebaka désordre eseni ebandi ebeti na salle de fête yebaka désordre eseni ebandi parce que eza nzembo oyo ye moko ya deni alobi soki pete soki ebandi esengo simba mama na ona libele sani simba c'est-à-dire eza pétage toko pété partout nzembo wana soki ebandi même olataki soin dinda na mai baluka na potopoto po eza nzembo ya pétage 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 na kati ya église pétage na kati ya ndako pétage na politique pétage epai ya deni pétage le vieux tampo nini na pété déjà le vieux malembe papa bazawa ndenge naza boye esi na pété déjà la pété déjà le vieux tampo abeteli biso nzembo ya pétage c'est-à-dire otuna obengi vieux na yo le vieux tampo pona nini vieux square comprendre que na pété ba plan bon na pété ba plan po mokolo pétage na minute on a pété ba plan to c'est l'album ngai pe na osenga pe chanson moko na kati album ouais parce que ya deni laisse confirmer que parmi ba grand péter nga pe na ça kosenga pe nzembo moko na kati ya pétage osenga ya deni nzembo moko na kati ya pétage ya na kati ya afro pétage nga pe na beta te logo moko na kati ya afro pétage tozela ngo ebima et puis tozo ba résultat na ngo tokozonga lisu na TV tata pambola biso. Merci beaucoup Pambola, merci na batuto balandi biso, merci vraiment na batuto besoin continuer toujours comme ça la confiance na Tumba TV officiel et ça bon partenariat Tumba TV officiel na lité ya kanda officiel vraiment bossa la confiance na bossa confiance na biso quand bon message na la confiance tozana pour nous divertir bino côté ya bino ko former ko informer bino na ba différents domaines vraiment bon message na biso boye yo non s'abonner na Tumba TV officiel kende rapidement na ngambu na yo s'abonner vraiment massivement kende pe na lité ya kanda officiel bo s'abonner pe sous massivement parce que bo soutenir biso na ko s'abonner ko commenter ko liker vraiment tozana pour na bino na habité dadi moi mode la fait pona lelo to suki wana ba oya biso ba yoki musale zo senga soutien ba soutenir biso poto kene musika lelo pe soto bito tika yango e ko changer pe loko te tant tozo sala yango to sala kango pona bino balandi botungisinga mingi yaya ndenge nini ve na yo kuna borebimi basala nzambe ko leba te ngayo na lobi Maxina Yunushi Banze la fleur du jour tata pambola yo Yunushi Banze la fleur du jour na olela ye a clôturer la kangande moi alobi papa na yebi kuna na Kongo ko futa ndako eza pa pasi na yebi kuna ko lieza pa pasi yayo yango wana merci na Aimé Ponda dollar boss Aimé Ponda dollar boss atindi be équipement ya lisekité pour na lité ya kando officiel soko kangami na ye na moni batu na yo moi kilo eza mokie mais batu nanga baza un peu souple côté wana Aimé Ponda dollar boss ko bossa na kate maître Patrick Mpiana na betela ki eli solo na yo na tindeli yo pe numéro na ye na ebise Zakari Mwamba atungi singa makasi alobi pourquoi zokanga maître Patrick Mpiana pona yo moko na kaboli maître Patrick Mpiana na mutu nyoso na baki seli yo papi bunsi papa français na baki seli yo po ya zaka ya ngai na yo maison kitam si Pablo Kitambala na baki sili susu po yeba ke azali a se déconnecter mazota la biso na ordinateur na téléphone a se déconnecter mazota la biso na ordinateur
Kitam service. Kitam service. Ouais. Alim sangani na tongi. A déconnecter na téléphone. Mais na ordinateur Azota la biso. Réponse na yo et koko ya pe na nzela ya ordinateur. Na bo sanité. Tata Pambola ye bisika bizwa miye. Patrick de Panama boyimbo papa na China kuna na Paris. Apambola de fils Masevo, jeune millionnaire tour du monde, appellation bien contrôlée. Ba komba ba millionnaire on a tika kango po et kangela nga ba porte. Ba loboza déjà na millionnaire o luka lisusu nini. Mais na zongeli yango kaka. Po e kanga lisusu ba porte. Merci na Coco Dema. Merci na Serge Dino Mbonda Tata Pambola yo. Serge Dino Mbonda. Merci na cameraman na biso nani. Gédéon Lutondo. Gédéon Lutondo. Tata Pambola yo, Gédéon Lutondo. Lutondo yaba Gédéon. Ba gros bisous pour na image. Choco frappa. On ngo bakana. Oui, que Général Elvis Nawej Palanga. Général Elvis Nawej Palanga. Atala vient na yo, ça dit Azaka commandeur district à Tchangwa à l'époque tant que colonel aye okoma ops. Il y a vu professeur Kichasa Arjo ya Kanyama, ce que akomaki numéro 1 na légion d'intervention. Légion d'intervention na Leni. Après aye reçoit suspension. Azaki na dossier moro na justice ba quitter ce qu'on a minute boé aza libre. Population kinoise zo sengai. Bazo senga na bakonzi ba pese fila Kichasa parce que aza policier du peuple, aza mutoyo ayebi ko maîtriser peuple kinoise. Yokolo banini na général Elvis Nawej Palanga. Te. Koko tanga na ngamba ba soda te. Lisa se do circuler makasi. Ngana pesi général Elvis kaka mbote. Tata Pambola biso. Merci beaucoup. Merci la petite pour la biso. Merci. Comprenez que tu as dit bon dadi. Merci beaucoup na Grâce Djonga de Paris. Maman na Kylian Mbaye. Ah OK. Faut tomber tata chanson moko. Oui, faut tout si c'est la chanson. Hein? Grâce Djonga, hein? Grâce Djonga maman na Kylian Mbaye. Yo yebi pourquoi pas. Yemoko maman juste à ma vidila la maman de Ergirel bien Bukitoko nazako lelo mabe maman Monica Nzumba na Hollande merci na batu tout besoin soutenir ngai de près ou de loin hein vraiment derrière la caméra c'était Gédéon Lutondo le mignon garçon na évité toi si ça na moi toi si ça na vewe commandé na Asda kombo ya sika na kosomba mutuka nanga vewe commandé na Asda kombo ya sika Pablo Kitambala kosomela nga mutuka na kati ya vewe commandé na Asda kombo ya sika Aimé Ponda kosomela nga mutuka vewe commandé na Asda kombo ya sika Mohamed Moleka kosomela nga mutuka vewe commandé na Asda kombo ya sika héritier mpaka 7500 giga kosomela biso mutuka vewe commandé na Asda kombo ya sika maître Patrick mpia na soma mutuka ko vewe commandé na Asda kombo ya sika Salvador Maya le lion de la tribu de Yolo vewe commandé na Asda kombo ya sika Général Elvis Nawej vewe commandé na Asda kombo ya sika Frank Stemai vewe commandé na Asda kombo ya sika Tracy Melenga Pro vewe commandé na Asda kombo ya sika Versa Toulouse vewe commandé na Asda kombo ya sika C'est Kapache vewe commandé na Asda kombo ya sika Mike Lokamba vewe commandé na Asda kombo ya sika check Tata Pambola sympa. Merci beaucoup tu m'as pareil toujours